Kabila kaya Fayulu Bemba bro. Martin Fayulu, parce que nous sommes surpris n'arriver à Martin Fayulu na Sainte-Thérèse. Martin Fayulu aye moko aza ko se contredire parce que Martin Fayulu a fait un discours aux États-Unis pour dire que non, nous oublions ce qui s'est passé en 2018, projetons l'avenir. Fayulu azoya, Kabila azosenga babimisa eloko. Tshisekedi ayeka na vision oyo il faut ezala matérialiser na gouvernement. Maintenant gouvernement wana toyebi tokoalize na bato balingi intérêt général ya population te. Mama batika kodiske ya bato, mosala ezosalema. Tshisekedi a été clair, soki oke libanda mibeko beko yo olandi teke lelo andeki mbuta oyo lelo te, bobimisa mwasi na nganga na kotata na place na ye. Mais je suis parlementaire debout, je vais interpréter l'article 158. La Cour constitutionnelle est composée de 9 membres, vrai ou faux? Sur les 9 membres, 3 membres bautaka pas président, vrai ou faux? Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous me suivez, fidèle ami de Vérité Universelle Télévision. Eh ben, c'est votre humble servante Greta Mandungu Acoustique, la mannequin de la presse congolaise. Fidèle ami de Vérité Universelle Télévision, na les vérités d'acoustique, tolobela bino makambo ya solo. Lelo toza awa na siège ya UDPS, epai wapi tokoyeba ba vérité oyo vraiment ezalaka na UDPS. Nayebi bino moko bokomona na ba image awa nde baolobela makambo ya UDPS, ba vérité nyonso lelo tozo découvrir yango awa. Avant de commencer, Gesho abalukisela nga elema, je commence à dire merci à mon boss maître John Mwana Poto ya Tongo et puis à mon cameraman Gelon Senga. Je fais un clin d'œil spécial à ma maman chérie Anita Motomba la chocolate. Quand nde nayebisaki bino Gesho aolakisa bino bilili et après tozongi nsima. Merci. Bazoya, Fayulu azoya, Kabila azosenga babimisa eloko. Kote oyo Zarias na Kabila bazosenga de toute urgence bakuta na chef de l'État. Plan wana esimbi te. Comme bamoni ke plan ya liboso esimbi te, balobi cette fois-ci il faut tobima na mpwasa. Ya nkuku ebimi na na mpwasa. Il faut porter plainte. Qui va porter plainte? Avocat ya PPRD, avocat ya FCC, kombo na ye Théodore Ngoy. Théodore Ngoy, avocat ya FCC, azosangana na Fayulu, tenor ya Lamuka, bakutani wa wa. Comment mutu ya Lamuka na mutu ya PPRD bafandi baporte plainte contre chef de l'État? Et puis plainte yango eza nini? Non, violation intentionnelle de l'article 158, ignorance notoire. Mais bazofinga ba parlementaire debout. Mais je suis parlementaire debout, je vais interpréter l'article 158. La Cour constitutionnelle est composée de 9 membres, vrai ou faux? Sur les 9 membres, 3 membres bautaka pas président, vrai ou faux? 3 membres bafutaka parlement, vrai ou faux? 3 membres bautaka na Conseil supérieur de la magistrature. Balobi le mandat de juge de la Cour constitutionnelle est de 9 ans. Erreur ya bato bakomaki constitution. Na alinéa 2, même article, balobi la Cour constitutionnelle est renouvelée chaque 3 ans par le tirage au sort des 3 membres. Mais kuna likolo bolobaki baza na 9 ans. Bino bolobi chaque 3 ans il faut ba renouveler. Or soki balunguli bato dans 3 ans, est-ce que basali 9 ans? Est-ce que mandat eza 9 ans? Bobeta nanu Fatshi maboko. Est-ce que nakoba quand même? Loba bopesanga maboko. Ganga baza. Baza. Fatshi na. Kabila kaya. Fayulu ze. Bemba bro. Le chef de l'État a regardé Kilomba aza na cour constitutionnelle depuis combien de temps? 2014. Nous sommes en 2020, ça fait 6 ans. Comment il n'a jamais été tiré par tirage au sort? Donc azali na cour constitutionnelle illégalement hors mandat. Kilomba liba batali moninga na ye qui est la cour constitutionnelle depuis quelle année? Wana FCC aza capable ya koleka na télévision koyebisa bato te. Lamuka na Fayulu baza capable ya koyebisa bato te. On doit tirer chaque 3 ans. Napesi exemple. Lelo toza 2020. Soki banome ba juge lelo 9 juges. Na 2023 il faut balongola 3. Est-ce que 3 wana basali 9 ans? Basali 3 ans balongoli bango. Mais constitution elobi mandat eza ya 9 ans. Mais constitution wana elobi lisusu après chaque 3 ans il faut ba renouveler, bakolongola 3 personnes par tirage au sort. Lelo chef de l'État alongoli 3 personnes, a remplacer 3 personnes, a respecter constitution soit a violer yango. Comme a respecter constitution yo lobi okofunda ye un coup de paix dans l'eau. Fayulu osare. Fayulu na boloko. Ote bokomatisa ye ngenge, moto akosa bino te. Bamatisa Tshisekedi ngenge, makufi toujours opposant. Mwana nde aye kozwa pouvoir. Fayulu so akomata ngenge amata mais akozala président te. Est-ce que toyokani? Bakanga ye nanu. Est-ce que toyokani? Avant yango eya tozalaki koloba ngai mpe nzambe apambola nga apesa nga ngongo monene donc toyokana quand même tombola ganga base tombola ganga base tolobi boye comme bandeko oyo balingi korespecte chef de l'état te lelo balandi donja bamonaki ngai na télévision na jo moko boye un ignorant droit ezali te parce que ozotanga constitution nde okocomprendre yango. Ce n'est pas parce que oza juriste il faut ozala mpe constitutionnaliste. Mboka mobimba ekomi udps bo yo ozofunda chef de l'état ekosima ndenge ata yo moko président aza soki abimi kaka lupangu nsima na ye bato babandi donc kobanda cité de loya partout akonyata bato baa na nsima na ye yo ozoke kofunda président ya bongo bokosambisa na mpo biso nyonso tokozala wana tolati kosima baprésident ba okosambisa nani mena le chef de l'état ne sera pas jugé. Cette démarche ekozala dévouée à l'échec parce que plainte na bango ekozala non fondée et irrecevable. Alors comme plainte ekozala non fondée et irrecevable, yeba ke répercussion ekozala. Yo moto ozalaki na intention ya konuire na chef de l'état, plan na yo ezalaki nini? Ozalaki mandaté par na ntango déjà ozoluka ba destituer président chef de l'état, oza ndenge moko na moto azoluka boma chef de l'état. Et ntango ozoluka ba destituer chef de l'état eke ozalaki na raison te, intention eza nini? Na droit intention ezali infraction. Yo ozwi mwana bato ya moke, olongoli bilamba, ofandisi ye liboso na yo, oza mobali, soki baye batali position mwana afandeli, bakoloba ozalaki na intention ya kosala ye mabe. Maintenant osali acte te en droit, bakoverifie batuna Fayulu nani atindaki yo. Fayulu oza moto alamuka, bango baza bato ya FCC, baza koutilize cette fois-ci bato ya baparti mosusu mpo biso na bango toza en coalition. Bomonaki Jean-Jacques Mamba motu na bango ere bayoki conseil d'état alobi nazozongisa moto oyo na fonction na ye, plainte ya mibale euti PPRD directement. Bolandaka yango te? Lelo c'est Fayulu qui tombe maintenant dans cette piège. A tombé na piège te parce que ezaki déjà intention na ye bandaka. Chef de l'état prêtait serment lelo, lobi ya lobi aza illégal. Abandi déjà ba tractation na ye. Ake de gauche à droite, Union européenne alobi mbongo yango. Yo kende otya désordre. Mbongo na biso topesa campagne ezo. Aujourd'hui Fayulu utilisé par FCC, utilisé par Union européenne, alobi du fait qu'il a nommé dans l'armée, dans la justice, il a violé la constitution. Tozongisi le cassette na ye, il y a de cela 6 mois. Alobi soki Tshisekedi aza mobali, a nommé na armée. Soki Tshisekedi aza mobali, asimba justice. Lelo tosimbi justice to tosimbi te? Tonome na armée to tonome te? Alors bokonzi eza wapi? Mais comme bokonzi eza epa na biso, eke ye azongi lisusu avec de mêmes bêtises. Est-ce que bino bato bo boakompagnaka chef de l'état bokolinga basaka na chef de l'état? Comme ye azokoba, toyebi moto azotinda ye, me babosani ke muzitu moto aza nsima na ye. Bopesa nga matoi toyokana. Est ce que bazaza tombola ganga base mosito alobaki tokotya insécurité, aucun investisseur akoya kotya mbongo na ye en danger. Lelo toyoki na Est insécurité emati. Est ce que dossier wana elongwe na justice? Cette fois-ci mena biso tokende koporte plainte. Mosito alobaki akotya insécurité. Lelo bana basi baza violé pendant que bazokende koprésenter dissertation. Mais ce Muzito est dans ce pays, procureur général de la République oza wa ntango bakobenga Fayulu, babengi Muzitu, insécurité bolobaki botya yango, tozovivre na ye na politike. Keba na bilobela. Ntango ozosala politike, olobi biso tozela yo mokolo tomonaki okomi kotya biso panzi likolo, biso mpe tokokundula problème. Na minute oyo Muzito akozala ozare, Fayulu oza, Kimbuta oza, mwasi na ye sa akendaki kuna déjà, baki kosala love na prison. Déjà azosenga liberté provisoire. Mwasi ya Kimbuta azosenga liberté pro. Yo ofandi, olie nguba, ozoloba non, pouvoir eza epake ya Kabila. Papa, Kabila président dans ce pays, Yvette na prison. Kabila président, tunda ekase na libanda. Kabila président, na moment tozovivre na bino, Kalev alongwa na ne. Papa, tozali bapoliticien, boyoka biyokayoka te. Stratégie na biso eza boye, naloba, nabimisa na mois de septembre. Naloba to naloba te? Tozali kozela une chose. Tozalaka na programme ya konotifie Nene Nkulu, mais Nene Nkulu tokonotifie te comme en tant que ministre, mais tokonotifie comme député national. Or mpona konotifie député en ce moment, il faut tozela rentrée par parlementaire. Or le 15, rentrée parlementaire pour la session budgétaire, kozonga bazozonga mokanda na tolo. Monsieur Bahati, autorité morale et statutaire de plateforme AFDC-A, tous les députés élus sur la liste d'AFDC-A bazali nsima ya ba. Soki oboyi, operdre poste. Soki olandi Bahati, poste etikali vi. Comme baza 300 députés, yango bazwaki majorité r déjà 108, bakolunga batikali ko 192, moins de 250, pas de majorité, pas du chef du gouvernement, pas un gouvernement, pas de